Mbote, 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 bana Congo. Bokoto, to solola, pona mboka la biso. Bokota bandeko, to solola, pona mboka la biso. Ezali pasi, mawa pesoni. Mawa pesoni. Mbote ndekorangai Sami Jangi. Paul Rosa Mbote. Sali, sali, sali ndekorangai Kimbuzi. Ndekorangai Jali Kasigo na Pesio Mbote Bisigo Zwami. Mbote ndekoranga matumona. Ben Mulamba. Ben Mulamba. Ba poleliste mbote ya wabino liso polele ekomela bino bisika bino basu bozwami na bosanite mama nanga Esther mama koko na bosaniote leke ya moto na pesi mbote na bibe sonne. Kolotu liseke mbote nange komela yo na bosanite Congo Popula. Congo Popula. Mbote na mama terminis. Mama terminis. Mama terminis mama. Mbote komela o mama nangai. Apollinaire Mapota, mbote nangai komela yo. Namoni mama Mariam Tungisa pe na ligne, mbote nangai komela yo. Bandeko babolingo ezali pasi mawa pe soni. Kaka ndenge tolobaka pe tosolola tosolola tosolola. Bolanda biso na nyoso tosi tolobi. Mbote ndekoranga Nzita Vital Mavinga. Nyoso toloba bandeko babolingo. Yango yozobi mara kwasa. Tolobaka ete. Tolinga tolinga te. Soa dizaba politiche. Boko sambwa. Mbote kulutu rangai. Jack Jack Bwangala. Na pesio mbote kulutu. Mbote didikalala. Bande kobabo lingo yaliboso. Ngawa bino na kusono na bino bweba ete. Nazo solo la pona intérêt ya Congo pour intérêt mon ko mboka te te ki ngali sopole na kasaye na motetela na lobaka pona no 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 pona Congo bandeko babolingo résistance to kota lelo ezamawa bandeko bozobora bilili i politika na be. Hipolite kanamba bimi champion. Tala ndenga za kubalola. Batonga na benga bango mikuwa mkongo. Eteba. Tala ndenga bataku sambwa. Peple kongole.
Ozo kufo zomona. Ozo kufisa ozomona. Peuple congolais bazuri ngaba chai singana kingo yako bina ko beta maboko bande korangai kaka la Congo de bakamboyo ezusaleba i politika rambe asia sili bande korangai i politika rambe asia sili toloba ki mara mwete soulèvement populaire ya somo mabanga bandete ozana arme beta. Mais quand il y a des politiciens autres, il y a des politiciens occupation. Tala bisika ba memi biso, peuple congolais. Tala bisika ba memi biso bande korangai. Criminel, assassin, moto eko exterminé peuple congolais. Tala le noba elogio ba pesiye. Ndeko chilomba lobi. Kanambe ya kuzalandero. Oh, Félix Tshisekedi chilombo. Peuple congolais, tozo kende wapi. Batuboni ya ide peso kanambe ya bomi. Naba manifestation ide peso. Batuboni bakufi. Na siège de paix batumba batukamundele nzambe za wapi komi mona biso ba congolais otomi benga ki ba combattant o lobby Félix azotele mela kanambe mais loko moka tikala ko benga i politique rambete de place wana peuple oba doko prendre biso balabu. Bandeko, totika kobina, totika kongwenye, totika kufingana. Ndeko la biso konja liburu ya nyokati. Peuple congolais, ndeko la biso Félix Tshisekedi koti ya liburu ya nyoka. Soki ya za prida ami longola noki, toko regrete si mamikolo. Bandeko pe bozako so, bozo sepela. Bozako bina bo kata malinga. Bozo sokola la miliki. Bozo sokola la ver. Me lobi bole la terre. 2006 to ebisaka bino. Ebo treta ki biso lo lenge nyoso. Obo kiko trete bato. To sukaka wapi. 2011. Tozonga muke, papa Tshisekedi, andibio kede ba election. Vital Kamerhe abimelie, vie, kope angoyo. Ndimoza la presa vie. Kaka li sorobo moni ekweli Félix, ekweli laka vie Tshisekedi na 2011. Bo verifie. Vie Tshisekedi atali, atake doyen, abisi, Kamerhe abipeti. On revue bien ni. Dehors! A benga na kamere. Et souke la papa Tshisekedi nini. Ba vidéo ezali. Nini kamera lo baka te kontra papa Tshisekedi. Yako kamwa bandeko. Kaka kamere wana. Na mwana papa Tshisekedi bango bi baleba kumba pii. Hey, kara Congo. Ipolit karambe oya boya abakunda papa Tshisekedi na kisasa. A komplike makambo butu moi. Tile lo bandeko na ngai bembe ya papa na biso za ko telengana na na kata mboko Europa wa Belgique. Me i politika la mbala lelo. Ndeko na biso Félix Tshisekedi na lobi yende bandeko. Oto koloba nini kolokama oyo avutuma ndenga no baki na Suisse soki batuye baloje bange bas oyo pe koloba ndenga ora bandeko. Ezamawa komuna ba kombata ya IDPS na le ba kombata IDPS enye sote na ba mtu wazana IDPS te ba kombata ya mnoko ya mboka
ba combattant baza ba champion tribalisme ba bimi ba bimi pouvoir offrir du segue d'azui et ça pouvoir mo ba simbisi et touche mais ba toi c'est peli ndekolanga no bikole la terre no bikole la terre tomona yango e pa bizimungu tomona yango e pa bizimungu Kagame atali atala bi non ngande na bomi bautu mais pona finika communauté internationale miso na coopérer na utu moko traître to tiaye président bizimungu azaki président na Rwanda bandeko ngai tilelo na éviter soit ça bimi na boloko to éviter soit ça bimi na boloko to azala kala kata boloko moni traître à trahir le peuple là autour. Kagame a bomi, a bomi, a bomi. Yakani Saginini, Boloko. Pouvoir ma PC après ma micro, Kagame a kangie, Boloko. Et non, quoi, ne connaissez pas, ne connaissez pas, ne connaissez pas, ba poste nyonso stratégique, eke pa kanambe. Kamera, kosa ki bino ake, yenda kozo ango. Ba depite, INC a kamera, ba bimi combien? Nini bagolo la parlement Vital Kamerhe sa beti koprem sala ne Cecilie Mengambo etikali na ndeko na biso Félix Tshisekedi atikali na ngambo papa mboka lokola Congo basimbisio yango ozana armete meme mutako kengela za policier ya ipolitika karambe. Est-ce que bandeko bozoka ni samalamu ndeko na biso feri tshisekedi azaza na liloba nini akoloba akonomi barani eza pasi Eza pasi, bandeko nangai, eza pasi. Bandeko, baobo huko landangai, bo sinyaringa soki na zako yokana. Bo sinyaringai soki na katani. Na pesi mbote na ndeko nanga, ale prese muteba. Na ebite soki na sina katani bandeko bozana ligne bo sinyalenga soki bokolananga malamu matondo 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 ndekoranga mokozi matondo yango toza koloba Malgré ma pessi, frère Abisson, de Konabiso, Félix Tshisekedi pouvoir, Bota la kaka bilongi na bango, ezalaye, ezala Jean-Marc Kabund. Boko comprendre te ke bandeko, bakomi ba prisonnier quelque part. Bilongi ezane sengwara te, yakozwa pouvoir e outi na peuple. Bilongi ezana, kolakisete, bazui, be, Ne pas simbisi bango. Peuple congolais s'est affongé la misso. Peuple congolais s'est affongé la misso. Motakoko sa peuple congolais dans les soutiens bandegorangaï. Kondima, cause à la présente république. Mais au corégnete, bandegoba boringo. Batouba kokoufa. Batu bazo kufwa na mutu ya nani na minito toki na baprofese kune za koinda kote mususu olati elamba fayulu makofi kote olati elamba Felix makofi
de loko bino ba politisi o kipaso bo memeli biso ezamba wa bande ko musu tomona ki bango ba resistant tomona ki bango wa ke ba bundela kamboka ba bundela ka ekolote ba bundela ka parti politiki te me na minute oyo nzambe za bunene toyebani batu babimi Hippolyte Karambe bandekoranga lobi lobi ya wa silisi batura kasai rezete kamwe na sapatomboki bakasai bakufi lokola banyoka tile lo bakasai baza na bazamba bazomona pasi tomona kisami badi bangandimi posa premier ministre Nini asali pour la réfugiée wana Chibala Nini asali pour la réfugiée wana Lelo Félix Tshisekedi ango sala nini Mbote na mama nanga ikoke Iza mawa peuple congolais yango tozolo barabino soulèvement populaire peuple zwambo kana na maboko na yo moko kocha motema na batoyo bazakuna na kisasa te ba politiciens occupation wana bako banda ko balola biso bela farine banda to banda koloba likamboyo makambo ya Félix na bato ya pouvoir Toyeba yango bandaka la bandeko. Toka ni satete na pouvoir kula toyeba ni te. Toyeba ni. Toyeba ni. Baninga bazakuna. Baninga bazakuna. Otokola. Baninga wa muno kwa mboka. Bazakuna. Likambo ba yebisa miso bandaka la soko tere ba video langa msuna yebisa kabino ete. Ndeko Félix. Kanambe si abaloli baloli na kata farini. Bande kobino ne bositouki lelo. Me tozwa ki chance ya bakurutu mususu. Babengi biso. Vre dofe. Eda Félix moko morango. Kurutu merci. Oye bebele. Loto mori ango bande kubabo lingo. Félix Tshisekedi wa lobe la ki biso lobi lobi awa. Kanambe ako nyata nyata biso soki totikiye. Me lelo Félix Tshisekedi abalola lolo makoloba ete. Kanambe. Demokrate Kanambe ako maero. Ako nome meme ambasade. Eske Kanambe ako zela yo nome ambasade. Me ende president. Bande koboka mwate boko mona mura. Eri nginda kwa Félix. Mbaba kesili. Lelo nda kwa fayulu. Akola mga na tongo po eko minde mura na mura ndezo baluka wana. Na mboka na bino moko. Mboka na bino moko bokomi ba esklave. Bokomi ba umbu ya barwande. Na mboka na bino moko bande korangai. Eza la kate. Kongo na ngai. Kongo ya papa na ngana mama na ngai. Bakoko na ngai. Na koma esklave ya politika nambe. Bandeko. Bomi taraka nano bino moko oswa niza ba politisi. Bomi taraka. Bomi tunaka eske ngayi na koza pisa. Mbongo ya politika nambe. Hey. Mwana mbana sakari na bino wa. Merci na ba vre resista o esprit elenda. O bazako senete. Eza na intimidasyon. Vre resistant pour la Congo a signalé wa Tokolonga peuple congolais Tokolonga Bama Tabakita Tokolonga Kanambe a nommé Félix Est-ce que Félix vena ko sala Papa
tomori batu muzo zoro baki nzambe ndano baki toko seraka nzambe makambute bandekura ngai toko seraka nzambe makambute peple kongole nzambe ndano baki felisa kende kuperera karambe poa kuma prezida sima mikolo boko muna reaksyo nzambe nzambe wabino botangi baflate ba kombate muno kwa mboka ona no bakaba ndekona ngai malinga na malinga omoni moninga no bobala zo kata roketo okokalisa ke moninga oya damu na mukwa bu kongote to ali pene hey! Peuple congolais peuple kasaye luba oba ebi valeur ya Congo. Boke bara piège yo et pour une carame de kotisa. Poète to bomana toliana. Ezalakate, peuple congolais. Tolobaki toko sorola. Toko fingarate. Mais tozo na bande komo susu bazo finga baninga. Moninga sorola kabie, lingala neza la kabie. Mais les lois vont changer même la tonalité. Kambouji, Kansenji, Bouluba Kinini, Binobo Kanisa Kinini, Kassayi Tozup, Papa, Kura, Kananga, Mbujimai, Oeda, Mbujimai, Oeda, Régionanga, malgré les lois, Tokomina, Sankour, Selo Bango, Mer, Kongo Kobonga, Ekozonga. Mbote ndiko langai lokobe nkalulu. Ezalakate. Eski, tango wazo finga na nengora. Tango wazako sepera, wazako bina. Me batu oyu, ba mekiko pesa chilombo pouvoir. Bazo mwona binuti. Bazo mwona binuti. E loko nile zanga kibalo ba programe ka libela teke no. Chino mbonde a gagné. Mais balo bibye provisoire. Tokye mbaba de korangai. Boko kamwa. Bole biloko imbo ali akate. Tomona mona yango. Vital Kamerhe. Bande ko babo lingo. Bato yine peso abetele maboko. Ko kamwa mokili yoyo. Tozo kende wapi. Puissance ni Kamerhe azara yango. Oya neutralisé batu nyoso IDPS. Jean-Marc Kabund, Uganga kiganga kiawa yo kombata, yo tisekediste, ideologia tisekedi okufa. Oeza ideologia tisekedi te, peuple kongole, batu oto yemi tisekedi, oeza ideologia na ete. Toza ba kongole, toko inarate, tofingarate, me total avenir ya Congo. Bandeko. Tota la Congo ya lobi. Toboti boti. Bako kona biso bako yaka. Bako penga kabiso banani. Peuple congolais ali pasi. Mawa pesoni. Ndeko na biso feri tiseke de ome mingambo. Masumu nyoso e politika na mbalati sio yango. Asali yon anko po peple na oyi na yon elo. Tokeba batu bako tiara bambeli. Tokeba batu bako bomana. Metango bino bozo bomana. Tuti pa wana usala ba plana ya balkanizasyon. Tolobano baki lobaki yawa. Transition sa kanambe. Me ndenge ni kanambe eko longa bino. Boza sir bandeko babo lingo. Felix ya kolongola. Felix ya kolongola. Kalev na poste na Namoni ndeko moko abengi nga awa.
Mzee bolibisi na zana alinyi awa na zana direkte na kobenga yo. Soki na silisi. Merci. Nazala linye na kubenga usura silisi yawa. Merci. Bandeko babolingo, edhali pasi mawa pesoni. Ndeko lobi ya zeko teleme na kanambe yawa. Ndeko abini kamulangu. Chala mwana owe baba nako finga. Lelo mazemba chala mwana isani sikse. Batu bazo kufa na maringa. Bama wana viso musu ya basi. Bazo finga. Ona zono mamutu. Asono la kalangazi yeza kabye. Melelo azi tonalite wana muno kwa mboka. Kansenji. Kapu katufi kambua. Buza kukanisa ni. Parko boma peuple congolais. Kanamba bomi partout. Mais ndenge nini lelo. I de pes nege go biki sa kanambe. Lelo i de pes so e ganga geta de droit. I de pes so e ganga kanamba. Boli mi sa vanegonanga. I de pes ya Félix. I de pes nyo so rate. Po i de pes moussousou. Oh. Bagwa ligeta o satiri bloko rate. Mbote mama nanga Anasazi mbombo. Mikolebele mama tozali. Tozali mama Anasazi. Ide pese bandego babulingo. Ide pese otoyebi. Kanambe azuye bembe alidera ide pese. Tile leza kutelenga na frigo awa na gata Belgique. Papa Dodoni bambote bele. Lelo ide pesu wana. Ezo kumi sakarambe bandeko nangai. Lidera ide pesu Felix Tshisekedi. Akonome mime karambe ambasadere bandeko nangai. Tozo kende wapi. Tokomi wapi peple kongole. Tokonobete baro andende wazomu mabiso. Dobiso moko ni zako miboma. Bandeko Felix Tshisekedi ide pesu. Eza même pas na ba gardien oyo bali ko beta minduki. Basoda nyoso bazokenga na Félix Tshisekedi eza basoda ya politique karambe bandeko. Botala ndenge ndeko mikotisi ya liburu ya nyoka. Ba mususu bazalia na poto balobi ya vio ya ofele Congo popola. Congo popola. Ba vyo ya ofele. Pona kukende. Kisasa. Mbokolo ndekona miso Felix Tshisekedi kuprete serma. Mbeko keko daiti. Biro nyoso mozala ba Europe. Mozala kubeta maboko tomoni. Kombata otewe kombata munene na kumbaka manjangu. Asali video azole la. Peple kongole. Hey! Nini basali misoma na mboko yo. Omoni kombata aleli. Esengo. Ketosi pouvoir. Pouvoir wapi. Ba flatero ba kape mela Félix Tshisekedi. Oba lula ba poso, ba lula mbongo. Oye ba takina ba parti politiki musu songolo pakala. Erba Monica Félix mwa. Tenga ipera kasaye. Naka ngamara Félix. Félix a yambana batuba yambaka bagote. Me bokomona bakambo. Bokomona bakambo bandekorangai. Tolo bakaka. Bokomona oye koneka. Toevi sibino tozara batu. Eza lokorangali sopole lelo. Lambert Mende komi president. Ngapena ekuna bana bandiko bina alalengo. Na bandiko bina ofukutano.
Eske na maele. Na ebi ero na zosala. Eske ya su. Mori mwa mvutuma oye ba okipa wazwa kwa mvute bino na yango mbongo bazo pesa bino ba mindele wana ba ebi nyoso mbongo bako swa bako boto na bino yango mbote leki nanga Miguel Kuba izamawa et ça m'a peuple congolais bandeko bo matabo kita ndeko Félix Tshisekedi akoti la liburu ya nyoka sokia za prida haluka nenga ko bima yango sino ekozala ko sekateme ekozala ko kamwa na mawa tozonge likaka plaba tu sina na bizimungu bizimungu zaki utwa Balati mokuya oto ebite mkolonini bakonongola yango peuple congolais kobanga mutute tango congolais ali kokufa kobanga mutute soki eloka kolobezali loba pora mboka reyo longona lubudu pora mboka reyo mika yango tosengi na ba vrai resistant oyo basanzaka te oye muno kwemboka te oye ba parti politiki te tola na isupongi te biso tozo loba te me musaleza kosalema narabi malamu eza mboka na ngai koko kokolo na ngati kiela ngai yango tata na ngati kiela ngai yango
okolegala bilili obandiko bimisaba mo oyo bimatebe bana bakoko kangote obandiko loba bino baloba bandeko nyonso botali ba video pona kobetela Félix Tshisekedi maboko bobomisi botonga sima bozala bato même ba député il est pas ça ba député kanamba récupéré dans la sénat et dans le parlement kanamba récupéré nyonso FCC yangonde ko za primatir FCC yangonde ko za nyonso Yoko le kado beta maboko. Yoko le kado beta maboko. Ba vre kasayo ba ebi valere ya Congo. Ba ebi valere ya mabela Congo. Ba osekate. Ba beta maboko te. Ba ebi ke likama ekoti. Lelo soke imbi. Félix la karambe simbite. Po la ebi ete osimbate. Po Félix nenge koroba. Eta nenge bazi neko ebi saete. Banane, vous avez victime, mais ça va être ça. Assez attendu ça. Bate bangombe la cassa et nous sommes là. Où est-ce qu'on est? Félix, c'est avec pour la gobi qui s'appelle congolais. Toi, avec le bombiste, c'est le peuple congolais. Toi, tiens, maintenant, mon côté, bandeko. Tokeba. Yonde, koza, kobina. Au socoli, la miliki. L'obé, au socoli, la mungwa. Yo mutoza kopina omiso peli ve lobi omiso pela mafuta mbila bino ba kombata bino ba fanatika Félix boko tise ekolo nyoso tena bakabwana bino ba fanatika Félix boza group boko boyi Boko ti se kolo nyo sote na vantir na bino. Okoro ba ete, hey, baliki ba mwene na balu, wako mwene na balu ba wapi. Me balu ba zara kata bikolo nyo so, kene na ba Kongo balu ba bazali. Kene na balu ba Kongo bazali. Kene na ba tete na balu ba bazali. Kene na balu ba tete na bazali. Même la famille a pas de sécurité. Bakongo Bazangi, Badetela Bazangi. Bandeko, tout le monde qui est politique à l'ambé. Ba ennemi à papa na ende baninga na elelo. Kagame na Museveni batu wa boma, l'oral zere Kabila. Soit disant moi na Kabila, bangonde batu wa protégé, ba pirié. Lelo ya bandeko, tomoni ya muna mwana ya papa Tshisekedi. Bato baza ba baza liwa papa Tshisekedi. Nde lelo, mwana papa Tshisekedi ngebi sabango ba hero. Aposa ni pepe kutanga tatara yo ya botaye. Peple Kongole. Peple Kongole. Eza rokole enemi na nga. Nga la kufi lelo kumi pire metri uchudi. Nandibite. Nandibite. Nandimite Likolo enemio na ninga na kufi Lobby enemio na kumi pire metri ojuni No. Eko tiyo nosari mate Leki nanga mwana ntsuka Na pesu mambote bere bisiko zwami Patrick Kongila Mbote Loba na yo mwana ntsuka Eza pasi, peuple kasaye, nazako bele la yo, mulumba oya solo, oya zagara lolendo pura Kongo na ye, ndeko Tshisekedi Félix akote na libulu. Me lukande nga nini olongo laka na libulu wana, ulete opine la ye, ulete kopetele maboko, ulete okumisae, fachi, turnabiso fachi, ako guverne nani, ako sala nini,
président étiquette nommé par Hippolyte Karambe. Yesu yaka. Na ebiete bande kwa bolingo. Faut la résistant au ebi valeur ma belle Congo. De ki kono bamba lobotu sa kono bawa. Mais ce que ebi angote pasi mawa pesoni. Mais to kono bango pona ko biki sa patrie. Pona ko biki sa ma belle bakoko. Soni soni bande kwa bolingo. Hippolyte Karambe tozoluka tokanga ye asamba ne bele ya bandeko na biso ya bomi lelo mawa bandeko ayi de pese El Félix ba pese sou pouvoir Corneille Nanga. Donc, je suis mort avec Corneille Nanga sur la 45 à petit frère. Pour ce que la 45 ans, je suis mort avec 49 ans, petit frère. Biloko yo le. Mbongo za malamu. Tango mbongo reba na koria yo. Naba koko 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 lora yo. O comprendre te. Vous comprenez. To sali ba marche. Nini to sali te. Pour avoir l'ambo la bisou la boumbo. Nini to sali te. To sali nyos. Mais to e ba ete. To komina souka. Ndegoranga, attends le vidéo, blipo, mana qui t'a qui ça ça. Yo qui t'a qui ça ça, t'es. Yo n'a su pouvoir qui t'a qui ça ça. Total abino. Qui t'a qui ça ça. Pas si. Mawa, soni pour abino. Pour poser la courage de Vizouza d'Angota, qu'on va la vérité pour la boga la mission. Yo qui t'a qui ça ça. Osu pouvoir, matadio, qui t'a qui ça ça. Anera kufungolo aeroporo koti malamu. Mesima mikono tukoyoka sango ya mawa. Ngana na tabombe na kitara kisasa. Nakona tabombe na kitara kisasa nguru nguru te. Toko libere mboka wareza mboka nakati kono ka. Naza kongole frontier te. Naza kongole ya fraya ya santra kongo. Kasai na manyema, nde mabele nanga. Kasai na manyema, nde mabele nanga. Oyo zo reve, ngala sina ebi yango. Oyo situ galelo, oyo situ galelo, ngala deja na dangi na informasyo wana. Ozali boma. Ozali boma, peuple congolais bolimbisanga. Po bato alolenge oyo, tanga zo salaboye, ifa kutana kawali boma. Yonde ozala mukoru ka mukanda. Yo asiri ngali sopolele, naza ka mukanda, naza kolenda papa, naza kolenda. Ngana uzo tokitina kisaza lero, yonde bako simba, omenga bako simba gata. Naza kolenda. Naza kolenda. Lider rabino zala kia, wakba yora kitiki sasa. Yo linge na kitaki sasa, na kwa kitata lelo. Naza kule.
I politika lamba lokoti bino lokola basoso pe anome bino palo yo fungula mbanga te nalo fungula mbanga kura President Fati ako gouverner wapi bandeko bandeko yo mutokozo aliso problema betalo bereyo mesima mikono toko sekana si mami kolo toko sekana bato bazo comprendre te eza pasi fora bango pasi fora bango ah tozo sala nazo sala emission de bandeko langara kanisi bozo na ba commentaire eza na mutu moko azo komerangazo finga Passe.